bato imanga opesango ambago ya bajete na yo Patrick Bologna loposo nanga couleur du rouge kelela bakalas na yo métier merveille motema eko kite epesi misama wapinzole tangi soko zongi tena sambwe rumba olingaka yango yote na motono ya palais oya kishinga pemba Sony Kamana na kata chambre nga moko contre 6 millions ba souci ngoya Je suis un peu plus grand.
C'est ça, bien. Ah, non. À suivre.